Bonjour, bonsoir, babalandi nyonso ya Esta Elengi TV, bisika bozali, Esta Elengi apesi bino mbote pe ba gros bisous pour Esta Elengi lela bino fort lolenge bino bolela ye. Na yiko pesa bino lisolo ya ba faux pasteur. Lisolo nini na yiko betela bino na tongo ya lelo. Lelo na yiko pesa bino histoire vraie. Oyo mama Esta Elengi ye moko a vivre likolo ya ba faux pasteur. Mundi melanga ye. Nazana nyesi ya mobali nanga moko avandaka na Brazzaville. Ako sambela l'église moko, église na bango bazana prophète moko penza prophète wana na kati église kuna grave. Na prophétie. Bon akartonaka na ndenge moko donc ya kusakana te. Pour église penza ya munene. Batu belé na ba secteur ya ba wenze wana nyonso tu ba prophète wana ba kusambele pa na ye. Alors nyesi ya mobali nanga azalaka protocole na église wana. Du coup, parfois de temps en temps, au mona le bananga maman na zana prière ceux qui pour lingi li solo ko benga prophète bo solo li tout bon nga tellement makama ba prophétie wana na musika na linga nga ngote pi na lingi na nga pa ngote na ko kipete. Nzoka papa na biso prophète asam bana mokonzi ya mboka na biso basambela ka l'église na ye. Mama boyoka. Bana mokonzi na biso basambela ka l'église ya papa prophète, papa prophétie. Tellement bambola bango mabondeli na ndenge moko na ndenga kusakana te bana mokonzi balobi te papa prophète. To sepela kana losambo na yo. To sepela kana prière na yo. Donc ndenge zabwe biso toza ko préparer voyage ya poto. To ko mema yo. Okende vacances, okende ko mona poto oyo mona kana image. Lelo okomona ngo penza ki mona miso. En tout cas, on dit melanga. Les solo na za ko beta bino, ezali histoire vraie. Ba pesi ngate me ngamo ko na viva yango. Mama Esta Elengi ayeli bino distraction te, ayi ko finga te, ayi ko lobela mabe na komba moto te, mazo pesa ba histoire vraie. Poto fongola matoyi. Alors bana mokonzi ba bongisa voyage donc na ndenge moko. Baïbisi na prophète ndenge za boyo ko pesa biso kaka lipasa ça veut dire carnet o ba matela ka avion nango o ko pesa biso kaka ngo le reste biso moko moto to sala. Papa prophète alobi vraiment na sepeli mingi ba papa mais nazana kamoro na lina poser bino nazana mwasi na ngai toza déjà na projet ya kubalana mais le kola nga na ko voyager na sepeli bo sunga ngai na sala libalana moi si nanga comme ça tana tikiye problème ezate pa ya bande ko na bango ba mona te ke papa prophète azotika la kosundela moi si bana mokonzi na biso pe balobi problème ezate papa to kosunga yo ba pesi papa mbongo papa bongisi libala papa abalani na mama lokola le 11 le 13 papa yipoto donc papa yaka poto nyonso tu babongisa ebande ko nanga boyoka likambo na zoloba mbala liboso na yoka mota yaka poto donc penza ba pesa ye visa ba futa ye billet loger nourri abimisa ta sentimo moko te ondi menangai oyo mama na bino Esta Elengi ayeli distraction te histoire vraie ngamoko na viva na biso na ngai donc papa prophète aye poto et pas ya bana mokonzi boyebi ba quartier na bango bisika penza ba bana dans le 16e papa mokonzi donc a uta boisa directement dans le 16e. Alors premier jour deuxième jour nièce ya mobali nanga benga depuis na Brazza lobi nanga maman ndenge zabwe na ngina senga au service na zana prophète nanga aye poto kuna na ko sepela bino na noko bosunganga boronga service boya baye et pas na bino pour quelque temps parce que après bana mokonzi bakozonga mais ye akoluka tika la pour quelque temps pour na évangile ça veut dire que pour na ko pesa liloba na bana na nzambe o bazana poto nzoka papa na biso prophète azalaka vendeur de l'évangile papa na biso prophète donc na 3 jours à sala na bana mokonzi donc ba mola mabondeli moko na ndenge moko ko sakana te dans le 16e yoka mama na prophétie
bana mokonzi balobi papa tu es libre okoko tambola na wandengo lingi to memio pona yo mona poto bata motema malamu balobi to memio pona to l'action poto moza prisonnier te okoko tambola na wandengo lingi ti jour na biso soki koki to zonga to zongi na biso. Donc papa prophète na sima wana nzoka zo lingela bana mokonzi boule isolo nini alingi balandi ya esta ba fongola miso toye ba ete ba faux prophète batondi na mokili oyo ba faux pasteur batondi na mokili oyo pitango tozo parler na ba pasteur tozo parler na ba vrai pasteur te pour ba vrai pasteur penza bazalaka na mokili oyo pour ngana yebi ba vrai pasteur o penza nzamba benga bango lokola évangéliste au bombo clermi na wenze ye penza nzamba benga ye na liloba e ya za pasteur te ye penza zalaka pasteur ya solo yango na lobina beta lisolo yo na ko bomba ngo pona ngai te balandi ya esta bayoka ba fongola miso lisolo nde nazo beta yango be mama bo partager bon nani ba vivant makambo te ba yebake ba vendeur de l'évangile batonda na mokilo. Alors 4e jour ekoti papa prophète na biso alobi na bana mokonzi na zana mama moko na reste to yebani aseninga na ko bambola mabondeli kuna alobi ya ye penza bambola kana ko bambola bana mokonzi balobi papa mais tu es libre kene na yo osala ba séjour na yo ozonga. Papa prophète a bengi biso alobi mama na papa ngana komaki déjà donc ce que bolingi to kutana to ko kutana parce que ngana zo kende reste ngana papa pe to bongisi to kepe kuna dans le 16e et pas ya zalaka to kutani na ye to sololi problème ezate papa biso to zali ce qui tango ekoti et que bato o ba memi o poto bakomulinga bazonga o bengi biso nzoka makambo papa prophète azoloba wana bana mokonzi subulu bayebaka te ki prophète ayingela bango bulu batiki ya kipoto ebima prophète na kati ndako wana tout la muzi ya zaza atikala lisuko zonga te prophète akima na bilama mususu etikala po akokende pour soki 3 jours na reste atambola penza libelela ekenda prophète ekenda aziza atikala lisuko zonga te akoma na reste kuna a changer na numéro abenga biso papa boya kozwa nganga nde na zabwe na bungisi téléphone mais numéro na nga sikango yo nzoka prophète a ça changer déjà numéro biso tozoyeba te. Alors papa nanga pa bungisi après 3 jours ake kozwa prophète na reste aye na ndako akoma na ndako prophète a créé intersection na kati ndako alobi photo sala groupe intersection na kati ndako donc prière na ndenge moko ya kosakana te donc abamola biso mabondeli abamola prière na ndenga mokete penza na ndenga mokete prophète alobi mama estelengi yo penza ndengo zabwe na poni yo comme mosali ya nzambe oyo kozala na sima na nga po nzambe azolakisa oke azolakisa nga ke yo penzo zana bo nzambe na kati na yo prophète donc moto moni na kati ndako oyo akozala na sima no kanga na bi prophète nga vraiment nazalaka na nga très très fort na ibina sambela ka nzambe na ndenge na ngai me makambo zo ngo kotsa nga wana na yebi yango te mama nga moko na ko former yo ko banga te yo penza nzamba zo laksa ngo zana mwinda alobi na zana mwinda penza likola mutu na nga prophète to banda ko beta mabondeli wana donc prophète alamusaka biso chaque minute soki beti prophète alamusi biso boya ka prière une semaine de beti papa na nga alobi ke mama estelengi ngai moto nazo mona clair te na bini papa pourquoi ozolo bandinga wana za mosala nzambe papa chéri je te claque un bisou ici kozali pour omonaka na mosika nde balobaka l'homme prudent voit le mal de loin alobi na nga mama estelengi moto oyo nazo mona clair te menga na tie tembe du coup
papa prophète na biso prière na ndenga moko bokete akomi na point moko boye soki mama Estelengi abimi na chambre ake na cuisine yokaye mama Estelengi beauté ya soki mama Estelengi abimi na cuisine ake na chambre mama Estelengi ti vundwa prophète oye kolala pongi na ndako na biso na prière oye komona beauté ya mama Esther na kati ya ndako bandeko na nga bonzimela nga histoire vraie soki mama na bino mama conseillère avanjawa ezali pona distraction te na yiko distraire bato te nazo beta biso bino penza masolo oyo esengeli bana na nzambe bayeba esengeli bato mokili bayeba ke prière comme un cop bato ebele akoma mona beti bo esimbite abaloki bo esimbite alobi ngefona zwa numéro donc azo tangela bino bible na ndenge moko bino ozomona ke o penza mosala nzambe nzoka passe-temps ba faux pasteur mikolo tozo benga bango na ba passe-temps toko tika bino tente toko landa bino penza na internet partout bozali papa na biso prophète e commission nga na l'équipe mama namoni prière ezongalisa yo nga bi prophète donc prière no ezalaka na hydroquinone ozo telisanga prophète alobi mama omoni lokola tozo sambela chaque minute namoni mabondeli ezokota yo mikolo moyen te nga bi prophète yo makambo ozolingo lukela na kati ya ndako nga so na lobi na papa na nga tongo ekotandela yo awa te lokola mama Estelengi aza motema malamu na bomi yango na motema na nga na lobi te na lobi soki na lobi na papa na nga akochasse mais eloko nini nga na sali na conseiller ka na ndenga malebe nga bi papa vraiment makambo ozo lobana nazo sepela nango te okomo déranger nga na kati ya ndako na ngai en tout cas changer langage nazo linga te po soki mobali na ngai yoki makambo wana ko sepela te alors bana na nzambe balandia Estelengi bisika bozali maman Estelengi alobi boke bana ba faux pasteur na ba passe-temps donc papa prophète alingaki envoûté nga na kati ya ndako na ngai maman Estelengi a désenvoûté na ndenga mokete akanisaki bato tu ezali o penza ba envoûtaka bango alinga envoûté nga na kati ya ndako na nga na désenvoûté ye na ndenge ya propre alors papa prophète akoma ko surveiller ba conversation yanga na papa na ngai mokolo mosusu mona na biso ya liboso ya mobali akendeki l'école asali pagaille mobuluka ndenge bana mikie basalaka ba maîtresse abengi alobi maman vraiment moi na sali pagaille awa il faut vous conseiller ba groupe a mobulu wana c'est pas bon donc soka ina ndako il faut bo gangela ye wana prophète avanje na canapé ndenge maîtresse azobenga nga ya zoyoka mwana uti lokola koti papa avandisi ye alobi makambo nini yo sali na l'école parce que maîtresse abengi awa alobi bino bosali pagaille abandi ko gangela mwana alobi papa j'ai compris mbala semana ko sala lisusu te ezalaki baninga moto ba ko sala pagaille mais comme nga nazalaki na kati ya groupe ya ngwana ba considérer biso nyonso te papa alobi nga na lingi makama pagaille wana te ozokende l'école pona okende ko sala mobulu te mwana pa alobi papa problème ezate na yoki papa na nga bima kitana se prophète abengi nga alobi mama Estelengi namoni mobali na yo alingi mwana wana tenga prophète kata plus oza wana oye na kati ya ndako na biso kolala pongi na prière oye ko surveiller vie na biso mais ngatango maîtresse ya mwana azobenga ngai yo vandi wana ozoyoka nde na osola na maîtresse mwana sali mobulu donc papa gangeli mwana yo komo lo ke papa alingi mwana te oza na mission ayebisi papa sans effet soko ye distraction na kati ya ndako okosuka toyambi yo na ndenga motema malamu tanke ndeko na biso congolais osengi service et puis à travers nièce na biso mais apo na yo ya ko surveiller makambo ndako na biso te oyebi sika biso to uta donc banda biso to vandaka na kati ya ndako na biso na bana na biso problème ezate yo moto kuma ya komona mabe na kati ya ndako yo papa suka balandi ya Estelengi na pesi bino mbote bisika bozali bozwa ba gros bisous
papa prophète a vendu na katandako. Tout le monde a boit quelques jours. Nyesia mobali nanga a bengi alobi papa. Nzoka papa prophète akimaki na kokimbe pa ya bana mokonzi. Donc ndenge eza boye bana mokonzi ba zongi na bango balobi problème ezate soko akimi, problème ezate mais biso tozaka na besoin azongi sa biso carnet o ba pesa ka visa wana na kati. Comme ça biso to ki no représentant wana ambassade to lo baké moto wango azongi pour que nzela ekanga mate pona baninga. Obali nanga bengi prophète ayebisi na prophète o yo lo baki na biso ke bana mokonzi bakozonga na ndenge ya bien yo kotika na biso to yamba yo nzoka yo kimaki na kokima ote papa omoni talaka ka bamboka na biso na lingaki na ngai te tout papa pas comprendre yele ah on ne sait jamais hein? Donc to tika histoire ngo sila ka ndenge wana mais problème ezaka moko yo faut zonga sa bango passeport na yo di pas ça papa prophète alobi akozongi sali pasate alobi pona ye andimi penda nzila wana ekangama hey au pasteur au pasteur hein vendeur de l'évangile bazo escroquer bato la sima Bible. Donc papa na biso prophète ayaka ki poto na esprit ya prophétie akanisa ki na poto eza na bato oyo balandaka bango ndenge basalaka na Afrique. Donc ye penza ayaka ki na esprit ya prophétie na sens que ce qui na pesi moto moko prophétie ma 50 € bimi. Alors papa prophète a beti boyebote makani s'est changé. Balandia este lengi bonzi malikambo na zoyebisa bino pibo panza vidéo oyo panza na mokili mobimba. Bato ba sala attention na ba faux pasteur, na ba faux prophète po mikolo to pesi penza bango komo ba pasteur. Ba faux pasteur to pesi bango mikolo komo ba pasteur. Tozolo bana ba faux pasteur na ba vrai pasteur te. Ba vrai pasteur lokola évangéliste au Bombo Clermi. Na pasteur nanga et lion na mikaluté toujours le bandé na ba pasteur bato bazo ko passer temps na bango pour ko kosa bato derrière la Bible nzambe pe na alobaki na 2020 oyo azako désenvoûter bino nyonso tout ko banda 2020 na 2021 ti ndenge tozo bima ba pasteur nyonso tout tozo bimisa bino libanda. Alors papa na ngai alobi na ye prophète ngana bonzima likamona te yo fozongisa passeport wana sokite usimba te prophète lokola yo ki que papa nanga lobi soko zongisi passeport wana ekosimba te prophète asali nini akenda ko dwa passeport na chambre na ye ayaka ko beta penda likolo ya table mba na kanda na ndenge penza kanda nyoso to lobi passeport yango wana soki passeport nanga zongite ngana ko bima na ndako na bino. Ah bon bongo soki yo bimi na ndako na biso yo moto futela ka ndako biso moto to yamba yo na ndako na biso ou yo moto yamba biso na ndako na yo Paul obimisa biso parole ndenge wana papa na nga lobi me yo za motema mabe yo kota kutu poto babandi na visa na makambo nyonso tu babali sio kutu na mwasi ofele otikala ko bimisa ta 1 € te oye poto akomi ko sala na mwasi o atika na mboka minene. Moko muso akenda penda na Tour Eiffel la doa photo atina mwasa bengi mwasi na vidéo ye penda ye wana na se Tour Eiffel la lobi na mwasi na yoko loko botaka niveau pasteur atomboka donc na modèle moko ya kosakana te po balobi na ya kozongisa passeport. Alors après ce passeport na 22 h normalement chaque minute au sala ka prière 23 h à côté na chambre minuit et petit frère nanga mon petit frère propre Darel Ndenge, le prophète de Montargis. Ye penza la musi penza prophète alobi prophète Minu et Betty. Prophète Minu et Betty la muka to sambela prophète alobi nani. Nani akwa ko sambela. Nga penza na sambela lisusu na kata ndako. Bokozwa ngate. Soki ezali pona ngana sambela lisusu prière na kati ndako na minu boko zwanga te po modèle ngana pesi passeport wana passeport na ngaso ezongi te nazoka na bisanga nazo bimana ndako. Hey prophète yango yo yakaki ko sambela o yaka ko kosa bato. Donc yinda na kati ndako na ndenge moko po ya alingaki penda nzela wana ekufa baninga bakota lisusu te botala niveau ya ba pasteur. Alors pourquoi na yiko beta bino li solo yo
balandignon surtout ya est elengi. Papa nanga lobi prophète na ndenge ya mabete passeport na yo ekozonga. En tout cas ko kanisa pour passeport na yo ekozonga. Prophète asala tongo tchala la pongite. Tongo etani papa nanga zo bimazo kene mosala pesi bonjour à bondima. Botala modèle niveau et envoûtement. Donc alinga konza biso na kati ndako na biso. Pasteur prophète commence ka bimi libanda a kotina chaussure a kovana na chaussure. Na tongo ti pokwa. Mokolo ndako kuta zo longola chaussure. Azo mata na table à manger na ba chaussure na makolo. Ayiko konza biso. Papa nanga moni prophète mine échanger alobi oyo komi danger permanent. Ndenge zabwe prophète ngai na ndima ka koyamba yo ko rendre yo service ndenge nyesi danga singati. Donc bukanzela na yo esiko kokende okende na ningi nanga ba problème te. Prophète asimi nzela akei. Kokende prophète akenda ko bwaka ngunda. Prophète ba ninga balobi na yeke ata obwaki ngunda. Ndenge zabwe il faut luka mwasi pour ça la mariage soit au bota pozo mukanda po bangunda na bisope esimbaka na ngoli sote. Prophète alobi nani nga penda soki na kobala na monde na mboko ifo na bala mondele soki ezali po ngana zwa kobo na mboko penda bokosi. Prophète ba complexé. Donc prophète penda bokonza ba complexé. Alobi ye penze fo beta abota kaka métis veut dire quoi azu mondele aboti mwana métiole ayaka poto na esprit ya kobota métiole na poto. Alobi ata koboza française akondima ete ye penze fo kaka métiole. Yango prophète oyo yamboka nini o prophète qui profession pesaka ya Satan o ya Nzambe. Prophète abwaka ngunda ngunde simbite. Prophète yewana akomi ko telengana na kati ya poto. Asali ndenge nini abengi na mboka. Na mboka kwa mazalaka militaire. Batinji mbongo. Batinda mbongo. Ye lobi ye fo bota ka métiole. Veut dire métis na kati ya mboko yo. Prophète yewana kena ko luka mwasi ya algérienne handicapé. Ça la vie. Batinda yeso ki 6 000 euros na poto. Asasa 6 000 euros na algérienne handicapé. 6 000 euros ici. La famille handicapée, balobi na ye que moi na biso zali handicapé, akoko balate, soko continue to ko bengela ombila. Prophète Asamwe. Alors alobi ngande na zabwe. Soki zapo na wana bala kobo, ngefona replier. Donc ndenge tozolo babwe. Prophète aboyi ko bota na mwasi ya kobo. Alobi kobo ata za française. Aza kunate. Na minute onde tozolo babwe yango na yiko yebisa bino que prophète aza déjà na Brazzaville. Lisolo eza molai ba minute koki na kokata wana na kozongela bino mbala sima eloko nini etindingana ya kosala témoignage ya faux prophète passe-temps ayaka kolekisa temps na poto. Na sukisi awa na mokola lelo développement mosusu na sima pona boyeba Kamoni ni prophète a kesala na Brazzaville kuna. Alors na pesimbote na mon fils Arlé Rouskov, le métier noir mobile pembe. Na pesimbote na Nersia Ngontibi. Na pesimbote à toute la famille Gogo à Brazzaville. Bo s'abonner massivement, bo panda vidéo oyo maman leki abana tata mwasi maman conseillère ayi registration te ayi ko conseiller bino. Bo fongola miso na ba faux pasteur, bo keba na ba vendeur de l'évangile, bo keba na ba escroquerie derrière la Bible. Wana makambo maman Estelengi amona na faux prophète na kati ndako na ina poto. Alors na kozongela bino mbala sima boza la brancher. Pona ko yebisa bino ya minene suite ya prophète na Brazzaville. Pona lelo na sukisi wana. Mbote na beau-frère nanga Rigosta na kati ya Texas. Mobali ya Victoire Obala, maman na Shekina. Joie gros bisous. Est lela bino fort.
Alors, on a Pessimbote, mon beau-frère que j'aime beaucoup. Yvon Makela. Les retraités de luxe à Brazzaville. Il y a Penza Zalaka maltraité. Il y a Zan retraité. Il y a retraité à Brazzaville. Comment on va maltraité. Mais il y a Penza Zalaka retraité. À suivre.